sommes dans le bus, on est au départ pour l'ambassade de Rwanda. Nous sommes avec les Rwandais ici, les Congolais et les Rwandais sont ensemble. Donc, qui veut dire les Congolais et les Rwandais ont un seul objectif, c'est de chasser Kagame, les dictateurs. Nous sommes dans le bus en destination pour l'ambassade. Kagame kinwa amaraso. Wichanye mubi cyane kinwa amaraso Kagame. Kinwa amaraso. Mbona leo bana nchini wa Rwanda watu wote hapo dunia. Je vais vous présenter s'il vous plaît. Charles Koyi, Congolais, des pères et des mères. Merci beaucoup M. Charles Koyi. Est-ce que M. Charles, ça c'est une réalité au monde qui va Congolais, va Rwandais, Baza Lokola, Nia ou Nampu, Otoyebi na ba dessin animé tout à l'heure Lokola Tom et Jerry. Si Kawa Lelo, ba Rwandais, ba Bengsi, ba Congolais, ba Kenya ensemble pour ba Bengana, Kagame na ambassade na bango. Est-ce que yo en tant que Congolais, comment est-ce que tu peux juger ça? Omonya ngondengeni za mabe, pesa malamu na ndenge tosanganya ba ndeko na biso ba Rwandais pona likambo ba Bengana dictateur Kagame. Alors on a voyé Bissayo, ils allaient très important. Nayebi que nous avons le likambo oyo ndenge Kagame azoboma même M23 bazolo kawana. Ils allaient branche armée à Rwanda. Bango bato aussi ça va Congolais. Alors les lots bango va reconnaître que basali mabemi bande kuna bango ba opposa ya Kagame ba comprendre que Kagame asali mabemi na Congo. Yango ba telemi pona ko dénoncer mal wana oyo Kagame azosala na Congo mokili ngomba eyeba yango ke okilombe ba ke mutu azosala mabe na Congo ezali Kagame na bato baza pembeni na ye na mwana na ya tia na Congo Kabila. So comprendre. Mais soki lelo bango ba telemi po ba dénoncer mal wana. Biso to koboya yango te. To koboya mal wana te. Et bandika la awa te na France ba marcher ensemble na ba Congolais jour oyo Kagame akitaka na autoroute baza assemblée na ba Rwanda. Ezali ba soki lelo ba lobi ke Kagame alongo na pouvoir. Comme kilombe bandiko loba yango sikoyo Kagame azale mal ya Grand Lac. Vous comprenez? Soyez na biso zali Kagame alongo na pouvoir. Soki Kagame alongo Kabila za papier, c'est l'autre côté. Pour les lois, c'est trop vite de toi attaquer Kabila. Ils sont robins. Kagame a continué à fort pour protéger Kabila. Vous comprenez? Alors, tout ça, l'effort de façon que Kagame a le Kagame a le pouvoir. Kabila Azali et l'autre côté. Général Kayumba Azali awa Congolais nyonso Azali awa ayebi ke no Kayumba betaye masasi. Alors muto betaye masasi wana ezali bato ya Kagame. Kagame Kayumba obanya ba boma lelo akoma soso camarade ya Kagame. Toujours comprendre. En tout cas merci. Chers téléspectateurs, ici nous sommes en route pour l'ambassade de Rwanda. Alors à côté de moi, j'ai un frère rwandais. Il va se présenter. Bonjour mon frère. Bonjour. Comment vous appelez? Ça va bien. Comment vous vous sentez, les Congolais et les Rwandais? Parce que tout le monde sait que les Congolais et les Rwandais ça marche pas, le courant ne passe pas très bien. Alors vous en tant que Rwandais, quelle est votre opinion, quel est votre point de vue sur cette marche que vous êtes en train de faire, que vous avez associé les Congolais? Pardon monsieur, il fallait répondre à Lingala. Voilà, ça nous étonne, un Rwandais aussi qui parle Lingala, donc qui vous dire que nous sommes un même peuple. Loba na Lingala papa. Oh ngai vraiment awa tozana mawa po ba Congolais na ba Rwandais kala tozalaki moto moko. Po ba Congolais na ba Rwandais kala tozalaki moto moko. Na mikolo oyo toza moto moko. Mais ba président oyo Kabila na Kagame vraiment makambo bazosala na Afrique centrale eza mawa. Nalingi na senga Kagame na Kabila baya bavanda bayeba biso toza ba Afrique kolanda profit ya ba mondele kaka oyo profit ya ba mondele bazolanda bango
il fallait bazongisa mutima na bango na sima bamona makila ya baafrikain bazobuma biso vraiment kanda eza mabe tolingi vraiment totelema toyebisa bapays nyonso toyebisa monde mobimba eyebisa bato wana babima bapesa baafrike centrale Rwanda na Congo surtout Bukavu na Goma bapesa bato demokrasi biso tozosenga demokrasi tozosenga droit de l'homme etelemela bato wana po biso tokosila na bato mosusu bamundele bazolanda bango bazozwa baprofit na Congo na Kivu bazokenda na British bato wana batoni play ande bamuyibi toza na bango na Afrique bazobebisa Afrique centrale. En tout cas, merci beaucoup parce que oyebi que les lobos eza vraiment passé congolais aligné rwandais rwandais aligné congolais pour na ba congolais o bazo comprendre nanu bazo comprendre mais loko malamu te que rwandais na congolais lelo basangani po ba kende ambassade. Est-ce que neni oki ko faire comprendre bandeko congolais bazo sepela te que ba rwandais na ba congolais basangana bazala ensemble. Neni oki ko faire comprendre parce que c'est difficile. Alors lelo ça nous surprend yoza rwandais ngana congolais toza biso nyonso dans un seul bus. Alors bandeko bazali banda o balingi kutu te bayoka kombo a rwandais. Comment est-ce que tu peux faire leur faire comprendre? Pardon batoana bazo mona rwandais nyonso aza ennemi ya congolais. Oyo eza oyebate. Il fallait tozonga liboso tosongana liboso tozalaki na ba professeur na ba docteur bazalaki kosala na Rwanda. Vraiment watu nyonso bazalaki kosepela na Rwanda. Ba mususu basepeli na Congo soki olingi ovanda na Congo soki olingi ovanda na Rwanda ovandi bien mutu agosala mabe pa na yo mais ma gouvernement wana ya sika toza na yango azobebisa makambo wana alingi asalila bana mboka te alingi asala ba business na bango nde ezobebisa mboka na biso bandeko na biso soki mozomona Rwanda sama il fallait motala liboso tozalaki bien motala bato wana nde bamemi baconfisio epa na biso mais mosambela nzambe tokobundana kaka bapeyi na biso ekozala bien. Merci. Vous pouvez voir l'ambiance qui se passe ici.
This man deserves to be hanged. He killed so many Congolese in the DRC. Kagame has created conflict between Rwanda and the DRC for his own interests and his allies, Joseph. And the baby looking to feed, wants to feed, but the mother is dead. Kagame! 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 tokanga sous maboko ke tokende tina objectif il faut atteindre l'objectif. Naliko pesa message na ba combattant surtout tozala ba combattant ya banyama te bino moko bozomona ba Rwanda bango moko ndenge basali makambo bozo condamner biso yango oyo tokoyebisa bino kaka liloba moko biso tozala besoin association mboka na biso tokozongaka nsima jamais lisusu si s'agit ya kosala pacte na sorcier mpona kolibere Congo tokosala yo moto ozomonaka bato balokotaka mbongo bakabelaka bato mbongo ndenge bato nyonso babotama na moyibi tikala na parke kosalaka makelele ya ngongolo ya pamba. Alors oyo basali oyo eza biso te. Kagame azali protester dans tout le monde, bato tout bazomona me bapolisier sud-africain bango moko bazozwa bango bazozwa bafoto bazofota parce que lekeli bango. So why you just choose the Congolese people to come and support you in this match? In this match, because particularly this, as much as it looks at the Great Lakes region, but particularly this is about also Congo. Because when you look at the invasion of Rwanda, it's done to Congo. M23, the so-called M23, was supposed to, those are Rwandan forces. Where are they? They're in Congo. So who should actually be talking about it more? Should be Congolese. You know, I do not understand how they can condone people invading their country and they keep quiet. We are surprised by the attitude by the embassy of Congo, which should actually take the lead in denouncing this. If the UN can say it, if the president of this country can say it, if the Tanzanian president can say this, so what about the Congolese who are being invaded themselves? So we look at this, as much as we are not happy with what our country is doing, I'm sure equally the Congolese shouldn't be happy about it. Yeah. So how's the relationship between the Congolese people and the Rwandese? Of course, it is a tense situation created by the dictators who want to divide the people so that they can keep in power. But ours now is to highlight that it's not about the people, it's about the dictators themselves. And this is what we need to highlight. Rwandans and Congolese have lived as brothers and sisters for years. So why not today? You see? But the governments that are splitting the people is what we need to highlight. Yes. So what is the objective of this match? What do you want? This number one is to highlight the plight of the Rwandan people and the Congolese people, that we need to come together to denounce the invasion of Rwanda
Congo. You see, so that the objective is we need a united region of the people, so that the power can be given to the citizens, not the dictators themselves. And only people can understand that if they are together. We begin engagement and we take the problem where it is to who? To the politicians. So you think by doing this match, the solution is going to come out? I mean, what we are doing today is what you have been talking about. It's been written down, but why not show it to the world that this is what we are talking about? You see, there is a perception that Rwandan people are actually hostile or they are invading Congo. Is that true? No. This is a country which actually is not responsible and not accountable to the people doing this. So why should the Rwandans be victims of what is happening? Because they are as much as a hostage as the Congolese themselves. So with this match, we are saying the Rwandan people should be understood. They are not behind this invasion. They are not behind of these atrocities, these extrajudicial killings that are being done in Rwanda and in Congo. So we need to exonerate our people to understand that this is not them, it's the dictators themselves. Who are those dictators? Kagame. Only Kagame. The king of the dictators. What about Kabila? Kabila is his son. Without Kagame, Kabila cannot exist because he's the one who installed him in Congo. You see, being supported by Museveni. So it is the whole clique, but led by who? Kagame is the source of the conflict. I mean, if you are a Congolese, you would understand how many rebellions have been created in Congo. Is that the people of Rwanda? No, it is the Kagame, whom the Rwandan people do not have control over. So because right now the Congolese people are watching you all over the world. Okay. So what guarantee, what can you tell me? Because up to now we all know that there is no good relationship between Congolese and Rwandese. So what can you guarantee the Congolese people who are watching you all over the world? What can you tell them to make sure that you people are together with them? I mean, this is I'm from Rwanda National Congress, the organization that is speaking against the invasion of Congo. We are saying the world knows through the UN report that it is not about the Rwandan people. Because of the crisis in Rwanda, political crisis, Rwanda deflects its problems into Congo. But you cannot solve the problems of Congo without solving your own problems. But actually you create more problems in your neighbor. So we are saying, can Congolese people help the Rwandese people? Actually, because the culprit is identified. So then we need to empower the people of Rwanda and the people of Congo to take out the aggressors, who is Kagame and his colonies. I mean, you've heard of the command structure that is making up M23. So I just get one point you just say now. You want the Congolese people to help the Rwandese people to chase Kagame away. So which help also the Congolese people can expect from you to chase Kabila away? Okay, this is how I view this whole situation. We believe as Rwandans that the problem of Congo mainly is created by Rwanda. Because if you do not tackle the source of the problem, then you cannot, by dealing now with the effects, you are not solving the problem. You see, so you deal with the cause, then the effect will certainly disappear. I mean, it is on record, the assassination of Kabila Senior was done by Kagame. So does it defeat your logic that someone kills your father and installs you as a president? I mean, is it not logical that when you create a different force from Nkunda, where is Nkunda if you were to ask today? You know very well he's in Rwanda. So what is he doing in Rwanda if he's a Congolese? Who is shielding Bosco Ntaganda? So would you tell me there is a legitimate Congolese in the M23 that you know of? So who is creating now those problems? So if you deal with the causes, are you dealing with the problem? So the problems keep multiplying. So we are saying, how do you empower the Rwandan people who are hostages to actually help you as well deal with the regional problem? So we need to focus on the source of the problem, who is who? President Kagame. And we are saying Kagame simply because he's not backed by the people. When he's invading Congo, he doesn't use the parliament, does he? No. He goes there, he says I'm not the one, but the whole world knows he's the one. Anything to say about the M23? M23 is a non-existent force. I believe that's a division of Rwandan army.
You see, you cannot invade the country and again you become and say you are negotiating. What are they negotiating for? Because how can you have a parallel army? If Congo is having an army, I've heard that what they want is to stay in the northern Kivu and southern Kivu. But how do you have an army that you will not deploy in other places? Is that possible? So if then it is not possible, what are they creating? The enmity within that eastern part of the Congo, whereby even those people who are Congolese Rwandans, now they are viewed as only Rwandans. So it has created more mistrust, it has created more hatred, so it has just entrenched a crisis in the eastern region. So we are saying, as the people of the region, why should we not call a spoon, a spade, and say Kagame stop invading another country, violating every law of international norms? So if the UN has said it, what about the Rwandan people? What about the Congolese people? What about the people in the region? What are we doing about it? So that's why we are saying it is high time we stand up and speak with one voice, so that we can be able to eliminate and empower the citizens of our people, so that they can be able to put a leadership that can provide real democracy. Thank you very much. Kazana motinga na tuna yo parce que yo ka combattant na Jobu. Importance ya marche oyo. Intérêt à Congolais ezali mingi. Intérêt à Congolais au moins na moment où M23 baza ba propre frère na bango. J'espère que auto za na interview na mo na ndeko na bango moko. Le président na bango ya bandi. M23 baza ba propre frère na bango. Au moment où bango moko bandeko na bango ba telemi pona ko accuser Kagame kota isa que M23 ba propre frère na bango. Mais frère, quand même c'est important. Nous avons une solution. Il suffit de collaborer avec Diable, il faut collaborer avec Diable pour que moi ça. Tu vois na A juste là. Tu y a qui a exil. Il faut to zonga. To zonga ndenge nini. Il faut tout comprendre et l'autre luka. Biso to ya wa te pour la négociation bien tout comme elo ke to ye ba bengi biso tout ça pour ba so accuser président na bango. Makambazo sala po wana momoni na ba picture wana o ba banda. Eza banani. Bande ko Rwanda be ba Congolais. Et c'est plus ba Congolais mutu na partant wana. Ils sont tellement mutu na ngo. Ba ngo mutu ba na ngo ba yo ko accuser président na mutu ngo. Yango moni bande ko musu ba comprendre ko mal. Gloire à Dieu pour yo moko oza awa. Nasi eloko yo ezwama epesaka mbongo ezalaka na bawa. Parce que baobi ba corrompre bino ba Congolais à Jobu ko ekiboya ko soutenir ba Rwandais na marche na ba. Ouais, na bande biso réponse ko to ye ko soutenir bango te ba ye ko accuser président na bango. Tiko bino présence ya communauté congolaise awa ezali nini. Ouais, to sali rencontre na bango ko solola na bango. Tala na bango to solola na bango. Kasi il faut mona épreuve nini na tuna ki bango épreuve nini ela sa que bino bo sala makambo na frère. Nyango moni présence na nga pona mona. Est-ce que ba Congolais nyonso na bakona bozala ka nga mona pesa mondo de bayo kapé ba nyonso. Ngane na yo kana yo za ba témoin. Yo za journaliste, yo za presse, yo za Congolais, yo za témoin. Yo za ka makambo ba olo. Et ça dit que tu y a un intérêt à biso, mais intérêt biso c'est ça Congo. Faut oh ça ba sacrifice. Tu crois pas que bandeko na biso ba Rwandais bazo sala eloko boye eloko mo ba be batami na sima? Est-ce que vous êtes vraiment sûr que makambo est à 100% ndenge tozokanisa? Ouais, babomba tie mais oyo monde ongana nango posa yo presse vie image oyo tele baye ko acquiser ça important oyo pana nga ngwana c'est presse dans yo ça on a posé ba question yo posa congolais je m'en dis aux après il faut poser ba question c'est ba question yo ko comprendre le nini jusque là ils sont nyonso to ça awa tout ça l'objectif mon to atteindre tout ça c'est pour toyaka wa tout ça la ba fanti tout ça c'est pour na libela tout ça c'est pour totelema toganga eloko moko te oyo eza nécessaire babi tokende na ambassade na bango baakize président na bango oyo eza important yango wana frère sans rival tosekaka parce que victoire eza na ngambo na biso tosekaka parce que toza balongi tosekaka parce que nzambe apesa biso mabele ya riche mabele moko riche tosekaka parce que bakolabo basuki bakolabo bameli pema ebela zéro depuis masolo ya combat ebanda les dieux les plus sollicités na monde eza dieu ya son rival na nani boyebi bien bino moko oyo babengi kombo na bishop pade mulolo mutu na nzambe oyo na kwe nyonso na Singapour na Chine na Japon na Hong Kong partout babengi balobi bishop apelisi moto makasi
boyebisa dosé lelo na yebi biso pas de mulolo lelo tokoswana na ndenge ajete lelo tokoswana na ndenge ajete nyonso ezaka mpo komba ebonga eza te ke mpo tomema batéâtre badistraction na kati ya écran te moto na nzambe mbote na yo nanu ya liboso to masolo ya lingalafoni. Bonjour Sarival, merci beaucoup. Merci. Bishop ya solo tokomi wapi touti wapi pe masolo eza ebele yo za moto mituni ebele te parce que yo bimisaka be ko bimisa. Alors na stade o tokomeli lelo oyo na Afrique du Sud moto epeli makasi entre ba combattants ba kendaki masolo ya Rwanda ba eboye. Alors opinion na yo ezali na makambo wana. Merci beaucoup. Ngai na koloba bosolo. N'a remarqué pas seulement en Afrique du Sud, même en Europe, ceux qui montent à l'ingalo bosolo, batu amoni yango mabe, ceux qui ndekwatele mi polo ba oyo ezali point de vue na ye, bande ko ba sepeli na yango te. Toujours boya non seulement Hippolyte Kanambe c'était rwandais, mais toujours boya peu dictature na ba oyo bandeko ba ko postuler mikolo boya po bazwa ekolo. Tolingi liberté d'opinion, moto na moto apé sa point de vue na ye. Likambo nete bandeko bakendaki na Rwanda. Et ça marche na ambassade ya Rwanda. Et le plus grand mal ya Congo ezali Rwanda. Ceux qui le Congo est agressé, bato wana M23, bato afidèle à na Rwanda. RCD Goma, RCD Nyonso, Rwanda. CNDP Rwanda, M23 Rwanda. Pourtant, pays na biso Congo ezali na 9 frontières. Na pays 9 etingi biso. Kaka eteni moko ya muke ezobundisa biso. Alors, ngai eloko esalinga pasi bandeko mosusu na komba oyo bakotisi haine. Bandeko mosusu na komba bakotisi jalousie, bamusu bakotisi fanatisme, bamusu bakotisi division na esprit ya tribalisme. Ce que les 5 virus ya combat ya ngwana oyo ngana zali ko telema. Nali mosali na nzambe nali resta combattant eloko mitano wana na kosenga na bandeko bazo sala yango batika. Soki baboyi nous allons continuer notre élite pe tokolonga. Likambo ya marche ya ba Rwandais basanganaki na ba Congolais na ba Ougandais na ba Burundais. Na Afrique du Sud, okosala na vidéo lobby a beau mentir qui vient de loin. Ah, en Afrique du Sud, bah yebi ete na ba Sud-Africain ba Colombo comme ça ba paya. Toi ba réfugié ba yebi bien que l'ennemi de Paul Kagame, le président du Rwanda, il s'appelle le général Kayumba. Il s'appelle le général Kayumba. Général Kayumba en 97 azalaki chef d'état-major na Rwanda. Général Kayumba ba yeko longola na Kagame atindi na Chine. Général Kayumba a sepeli na Kagame te à côté Uganda à Afrique du Sud, babeta masasi awa Congolais nyonso ayebi. Lelo général Kayumba azana la protection ya ba Sud-Africain. Alors le général Kayumba a contacté le président Michel. A lingite a yebisi président Michel. A yebisi biso nyonso que lelo ko attaquer Hippolyte Kanambe c'est bien, mais la première personne force à Hippolyte Kanambe c'est Kagame. Tout ça la marche, tout l'accès à la communauté internationale, l'anglais, le français, pour soutenir, ou bien en anglais, pour supporter. Où est le mal? Pour nous gagner dans le bango, ça n'engage que moi. Dans le bas qui la guerre sainte, nayo, mais que le bango na John Image. Aux gens qui risquent, rechercher, John Image rechercher, ça la pétition contre Bishop Élysée. Rwandais, comme Kobanga. Kotambola na Afrique du Sud. Na Belgique to moni Rwandais moka zui mbata. Na France ba Congolais batambola na ba Rwandais te. Na Belgique ba Congolais batambola na ba Rwandais te. Ba bengi ba lobi na président Michel Yebisa Bishop Élysée. Tout Rwandais tout Hutu azali ennemi à Congolais te. Comme le général Kayumba azali l'ennemi numéro 1 à Paul Kagame. Ba lobi na lopoto l'ennemi de ton ennemi, c'est ton ami. Ennemi nanga ezali Paul Kagame. Mais Paul Kagame a un ennemi qui s'appelle Général Kayumba.
ennemi na Congo, c'est Paul Kagame. Paul Kagame a un ennemi juré qui s'appelle le général Kayumba. Général Kayumba, yende Moutalongo, azalaki chef d'état-major na Ouganda. Ils étaient à 4. Balingi balongola Abiyarimana, Américain va représenter général Kayumba et ses amis Paul Kagame. Va imposer un pouvoir. Pouvoir on les a dit à général Kayumba, les à Paul Kagame. Le loyo ennemi à ennemi nangai. Ennemi angai c'est Paul Kagame. Pour adjuger imposteur Hippolyte Kanambe a tient un pouvoir. Bon si on a découvrir ta mitou et ça là. Mitou et ça là le but est pas fini. Tu le dis bien mitou et ça là. Paul Kagame a tient Hippolyte Kanambe. La force de Hippolyte Kanambe, au moins dans une analyse constructive. Paul Kagame a tient moi Hippolyte Kanambe. Alors on a découvrir en Afrique du Sud un Rwandais touti, Babete Massassi, général Kayumba, a approché Bisso. Tout ça la marche. Memo Ezali, président Michel Akolaksabino Memo. Bandeko Bake marche, ngapela lingakina kende. Ba réseau na kende kite mutapekisa mazate. Et na marche wana toza na bomoko, toza na bolingo. Oboyo lingi olingi. Na marche wana ekomi obata PPRD et batu ya plutôt ya IDPS. Ndeko na marche la batu IDPS bazalaki te. Bas yoka bazalaki te pasteur. Ndeko Godefroy aza membre ya IDPS. Ndeko Godefroy azalaki na ambassade ya République démocratique du Congo. Amoni ke mpoko zala quand même peu sérieux, côté le pose la série, tata na bisa na série, oza muté mabe. Au commission ambassade na biso, ambassade il y a un individu, Hippolyte Kanambe, mais c'est Godefroy le ngwene na ambassade. A l'ongwene na ambassade. Marche bande ko na botali belema. Mais bata poto ba yebi bato arate. O bazali na marche. Président Michel Azalaki, les grands guerriers Dieu Azalaki. Saint Paul Charles, les grands combattants Azalaki. Ndeko Godefroy Azalaki. Mais na koyebi sabino bo solo. Le côté est sincère, vérité est escalier. Ngaza la membre IDPS, mais ceux qui montent à IDPS azali na koloba. Ceux qui passent à la quitter na koloba. Ba image yangoana. Colonel Credo, faut l'accepter le mina émission. Colonel Credo azali qui na marche té. Pourquoi dire que Colonel Credo azali na marche? Ngala na loba kande vérité. Nazo loba Colonel Credo azali na marche té. Mama Kanko azali qui na marche té. Mama Lola azali qui na marche té. Bangonde ba membre IDPS. Est-ce qu'on a quoi membre IDPS? Je ne peux pas être membre d'un parti politique. Mais il faut qu'on le la vérité. Les 3 membres de l'IDPS, Bazala qui n'a pas marche, cela ne veut pas dire qu'il y a combien de membres de l'IDPS. Tout ça, il y a la vérité. Marche qui organisée par le général Kayumba. A contacter qui va Burundais Bazalaki, va Ougandais Bazalaki, va Congolais Bazalaki, pour le baquet. Toboyi, Paul Kagame. Yonga pe na ekoloba lelo. Paul Kagame. Tout Rwandais touti. Oya lingi Paul Kagame azene minanga. Mais tout Rwandais touti. Et tout Rwandais utu. Azote le na Paul Kagame na ozana bango longo puto benga na yo Paul Kagame na territoire oya ya Rwanda. S'il faut na kota Rwanda, je serai le premier Congolais pour na benga na yo Paul Kagame. Dotozo na bolingo. Totika N. Tozo le kana médiaté végétariaté. Ngana yebani na médiaté. Na yebani na combatté. Je suis Bishop Élysée connu à Kinshasa. Très populaire. Si dans le Congo on a 500 pasteurs ou 500 000 pasteurs, je suis parmi les 12 pasteurs bâtis en martyr. On a un pasteur très influent au Congo. Ceux qui le guerre, ceux qui le médias et Koufi, combat paix et Koufi. Tous les caca pour nous soigner. Pona ko bundate pona ko yinanate tozo senga bolingo pe bomoko oya linga yoka yoki oya pa bona yali aboyi awa na combat tozo na ba pasteur tozo na ba musulman tozo na bata budi ya Congo tozo na bata peva longo tozo na bata ndenge na ndenge baye batanga na baye batanga te baye basimba kakisi na baye basimba kakisi te eza mouvement de masse oya yoki te aboyi na Bishop de Moulolo ya solo kasima solo na yo na konosu ya monde baza kolobela yo sur comment toucher baluba tout. Alors Bishop quelque part baluba baza très fâché, extrêmement fâché contre Bishop Élysée. Nini na baluba. Quelque part na ba dire na yo pe yo soulève nini na baluba. Moi
moi je suis un patriote, je suis un nationaliste. Oh babenga ki wana bazali goutte d'eau dans l'océan. Pour bango babenga ki bazali même pas même 100 personnes babengi yote, même 200 babengi yote. Bango nde bazana makanis o bazo zwa wana. Bande ko soki balobi ezali baza ali batu moke. Maréchal atika tata moko mama moko. Toyebi batu wana pe misala bazo sala. Mais nakoyebisa bango boye ngaza nationaliste nazali patriote moto oya akoko koyina nzoto na ya zalité tobota maka Congo na 11 provinces. Moi mon père est Kassaye. Mon père s'appelle Tumba Marcel, il est déjà décédé. Azali je suis Moujila Kasanga Mochimbao. Oya yebi koyoka ayoki oya boy. Ma mère est Mbunza, je ne peux pas entrer dans le détail. Je suis patriote, je suis nationaliste. Mais il y a un mal au Ekotina combat. Ce que le but vérité, bandeko ba monyango au lobby ma B. Pourquoi? To boy culte personnalité, to zo bunda pona mabele. To bunda pona mboka na biso. Je te donne un exemple. Ngata on a bandi combat en 2003 avec mon pasteur qui est en prison, archevêque Coutinho. Élection 2006, c'est ça quitté, ni 2011. L'archevêque, il est le premier Congolais à avoir déclaré sauvons le Congo. Alors, total nabilongi. Et ça dit langage moko codé. Et l'inga golobani, mon pasteur a déclaré la République est en danger. Sauvons le Congo. C'est le premier Congolais à avoir déclaré cela. Après, le deuxième, c'est le pasteur Lukusa, au Baboma. Le troisième, c'est le Koulouto Norengwanda Oyalobiango. Ngai, n'a un esprit à tribalisme, n'a un esprit wanate, n'a un patriote, n'a un bundela mabele. Alors, le pays est sous occupation rwandaise depuis 1997. Archevêque Coutinho Lobi en 2003. Sauvons le Congo. Nazo bunda po ete mboke bima na sous occupation rwandaise. Nazo bunda la mabele. Je respecte les aînés, mes collègues, Obalandinga, ainsi que le papa. Je respecte tout le monde. Mais Bishop, pour moi, il était demandé qu'on a vu ce monsieur à combat le la maman Louise Babo. Déclaration et ça sous mon boulot makasi. Déclaration il y a des colonels de l'Ingamingo Dombo. Et ça sous mon boulot makasi. Comme si Bino Bozo reconnaître les sous président Etienne Tshisekedi de Mouloumbate. Écoutez, l'élection est en 2011. Le président élu est en Nandoto. Ce qu'on reconnaître était, je suis désolé. Le président élu à Yébani, c'est Etienne Tshisekedi de Mouloumbate. Mon frère, mon jeune frère, le colonel Odombo a Bundi, Bilembo Ezali. Même Christ a dit, si vous me... Ceux qui besoin de me bon di mata misala. Bilembo Ezali, nulle part, Botala Bilowana a nié président Etienne Tshisekedi. Donc, aux ongles, la suscité, a tikali ko nié été. Maman Louise Gbagbo, photo Ndimaka, elle est la première femme en Europe, au monde internet, au monde média, oya telemi ti lelo azobunda mais nako senga na ye abanda avant yu mutumosi na lobby nako senga na ye yu mutumosi c'est azali combattante azobunda mais combattante ali boso a bimi na média c'est maman Louise Gbagbo c'est comme ngala bandi 2003 bituma mais pasteur ali boso to monde na site internet c'est le pasteur et pas phrase il faut pas reconnaître ye en Afrique du Sud congolais li boso oya bimi na en tant que journaliste résistant en Afrique du Sud Mobimba ezali yo après to comment on image ayekobima na mboko to bengi na Londres to moni résistant combattant journaliste et jeune ekanga to yeba ko reconnaître bato maman Louise azali maman nga na respectaka na kosenga pe na ye amela maya pio ayeba ke tozana président élu Etienne Tshisekedi wa Mulumba azali mwana azolo bana papa na ye pona ni mutu musali ngakota maman lui a dit que papa na ye asa ko stimuler papa na ye RTNC comme sombango na lokolo ba yango boye bato nyonso ya RTNC bazwa ba image na yo bazwa image ya John Image bazwa ba image ya Eugène Kanga bazwa image ya Jano Kabuya
bazwa ba image pe ya Congo mikili oto le barake Etienne Hippolyte Kanambe c'était un Rwandais ba kotia yango te biso combat na biso comme to kota la makambo ya RTNC ça c'est l'interview na président Tshisekedi RTNC a ça l'interview na Diomi Ndongala alors ceux que vous allez combattre résistant et ça lui au passé pour RTNC a tie yango c'est ko yebi noti na combattre oyebi noti na combattre RTNC a kotika la kotia mukolo moko te président Tshisekedi Diomi Ndongala ezala yo ezala ngai ezala président Michel ezala Anaconda ezala bandeko ya Dirba ya Cape Town bato ya Canada akotika la kotia yango te. Je disais ceci, Maman Louise Gbagbo azo solola na papa na ye président Tshisekedi ezali kambobo et comme polémique te, c'est ça le mal. Virus mitan le côté il y a jalousie, il y a haine, il y a division, il y a sentiment na tribalisme na boyi yango na kombo na Yesu. Ce qui Louise Gbagbo Kadhafi, elle est la première dame oya boyi obimisi ba image na yote osa na Europe obimisi ba image na yote tanga solo ba yo sans rival osa premier résistant combattant et journaliste sur le oboyi bimisi ba image na yo to tika ba polémique ezanga tina Maman Louise Gbagbo aza koloba na papa na ye si ya dérapage bengandeko ko ça les vidéos te mais moyen exacté que Maman Louise Gbagbo pe a ça la rappel vidéo te à Bengipe, à Bongisipe, s'il y a de mal, à Bengipe, place Mabezali, à lobby, clairement, et que vous l'appelez bien, parce que oui, moi je peux conseiller à ma soeur Louise Gbagbo, que je respecte, ceux qui disent Kambezali, Nakanisi, aux en contact, na Kinshasa, na président, élu, na président, il y a IDPS, na Ndeko Diomi, na Ndeko Moleka okoki kobenga bango bosololi ou bien à Paris bandeko bazali bazo représenter IDPS okobenga na bango osolo na bango ndeko dombo esika afingi président ezate na landi yango tina suka totika babiloko wana totika babiloko marche ezali ozanga no makasi ozotinda Jimmy Kongo na Kirtis Kongo te bana na baza bien éduqué. Moi je respecte mes enfants. Jimmy Kongo a bien éduqué, bien instruit. Kirtis Kongo boye bien à poto. Mais moi je vous apprends. Kirtis Kongo aza papa na yeba yebi nga pe na yebi ba. Oncle Nayo Brino Kirtis tuna oncle no Brino qui est bishop Élysée. Tuna tante Nayo Esther qui est bishop Élysée. Alors Kirtis Kongo boza bana ba Jimmy Kongo batu bacha bino na bererité. Oya Monica zana makasi ya kobeta odombo. Je vais les tabasser, je vais les classer. Kende obeto no pe mutu na parité. Mais là je m'adresse à ces petits. O azali ko déplacer malobaza insolent reste Kazali. Oza ko héberger Roger Lumbala. Roger Lumbala fingina ba parti intime ya basi. Afinga senga pardon te tilelo. Roger Lumbala azali kolabo. Na moi il se dit combattant na butu bazala Hippolyte Kanambe bazo bengana. Alors tukokola BPK mobimba oza porte-parole mozo diriger association na bino. Nani sa simbio na Paris reste. Le problème sous pe bishop moko kona nini bandeko na biso ya poto ba vaillant combattant ya poto lokola ba otombo ba boketu ba Henri Moké ba lobela ka reste kazalité bobele kaka yo koto bango ba banga kayo bien nene. Là je na la place na bangote na ko répondre pe na question wana te pour na na place na bangote na ko senga na bango état de droit pesa en Afrique du Sud. Bango pe kuna ba ko lobela Rex au monde ndeko zawana yebaka yango na Afrique du Sud bato ba yebi combat bilongo le ba chinois ba petit belé ba yebi tout ça na combat mais ba yebi ko zali collabo. Roger Lumbala na leki na radio sans effet Rex alobi boy na kendaki ko nazo sunga Roger Lumbala po azo somba minduki atindela nani Chiban mais papa yo avoko ta zamba faut que na minduki c'est que yaza na zamba minduki ezate ozona ba aventure 4 mois yangoyo tokomoke na ba 5e mois il était ici en Afrique du Sud 3e voyage na ye yana solo bana bisa kimbetia Chibangu soko yetu na kokangayo pe na relaxo qui je suis pour si de lingeli au boule continuer ko yawa otambola na rooming
okosaka bato. Alors Rex aza kolabo. Comment yo botiki Rex kolabo bokende pa ya Odombo. Apekisa musique na poto. Asala combat et mon ami. Est-ce que tokena ba ni to esprit ba mazolo ba bishop azanga tribaliste te. Na moni Rex Kazadi. Tous ça est presque même, tous ça est provinces moko. Mais il fait le mal. Asa collabo. Bolingo so qui sous na combat. Wana bino bata France boso qui ça mais en Afrique d'ici to ko tira ko ndima yote. Toujours tout ko ma moto. Photo ko ma moto. Alors dans nous ça ko mona boy asali pe ya vidéo. Papa, ça nos vidéos. Continuez ça nos vidéos. Il y a nos vidéos sur tout le monde moi tant qui peut les kimi ngozo les calçons na Congo mais qui était. Vous avez un problème na Congo mais qui je n'ai pas un problème, j'ai nazane Yves Kabemba zale kinanga. Mais nazana un souci. Pe na désolé. Na benga Yves abenga ngaite na zoka pe été. Na première des choses yango. Ce qui na lobby Jekoko aza collabo Yves ozale kinanga olexaka moté. Jekoko na 2006 abomisa bato. Procès à Boteti. Moi na général Boteti, Jekoko aza na kati na gouverneur Kimbuta. Mais azoya wapi na Montréal. Azoya na Montréal, bazoya mbaye. Soki totangi terme wana ba moni yango mabe. Les gens de même province, tolingi biloko wana te. Jekoko wa Mulumba, Yves, Jekoko ko samba na Congo. Même s'il a la nationalité canadienne, ba ko kangé ba sambisi na Congo. Na sale émission na John Image ndeko na yo, li passa na yo. Eleki na YouTube ya John Image Impact Vision. Na lobby bo solo na kotika na kobongo na te. Tous on a deux grands virus na combat oyo. Roger Lumbala et John Chibam. John Chibam troisième fois hier. Na lobby à mon émission John Image Abato à Tiango, Yves Kabemba Bokocha. Mais moi no ya collabo bakangi ndeko Godel Koloba, Godefroy lobby. Ambassadeur Zombie le jeune garçon Oya Kolabo, qui n'est pas journaliste, mais combattant. Il se dit le Mongongo et Afrique du Sud. Mais non, Mongongo Afrique du Sud, il y a John Image. C'est pas lui. À ça l'émission, Bishop Élysée, Nalobaka Bosolo, Bishop Élysée, Azumbongo, Yangoika Sanji, $25 000, sans preuve. Bishop Élysée, Bapé Siembongo, pas qu'il ne marche, sans preuve. Yango a atteint 100 personnes. 100 combattants babeta yo. Congolais peu mingi, naïfs qu'ils sont. Bandimi, Benji, je suis insensible na Benji ou Nabino. Bandimi, les qui ont la respect propre. Jano Kabouya Congo, Banamikili, Azu Image Atie. Yves Kabemba, les qui ont Azu Image Atie. Mais moi je suis votre partenaire. J'ai beaucoup contribué na Congo Mikili. Je suis votre partenaire. Ce n'est pas un collabo, un de ces 4 matins, il se réveille, à bon mentir qui vient de loin, le petit là, il n'est même pas, faut le bagarre, la vérité. Combo on a Azoua, il a comme un beau frère naïe. Il est congolais, Moussakata. Naïebi Sango Odombo, Naïebi Sango Boketu. Il se fait passer pour Mongo. L'autre Zobo et Yango dans le combat. Faut dire la vérité. Alors, Nayoki Leki Nanga Jano Kabouya Azui Ache, pour tout la divergence. Yves Kabemba, Ozi Oche. Ceux qui n'ont nous les combattants, ton la télé 24 live, ou on a le bima Kambouya, Chekoko, Eleki. Ceux qui n'ont le bima Kambouya, Chekoko, n'a comment qui le connaît. Mais je bénis Dieu parce qu'il y a plusieurs sites internet. Marc Tebo avec Combo Nambawa, Nazolanda Bisso. Il y a le biboy, Ngai Naza, Bazal Azaleki Nanga. Yves Kabemba, jusqu'à Penatindi, site mon côté, pasteur, et tu as polémique. Yves demeure mon jeune frère, je l'aime et je l'aimerai toujours. Soka boy kocha likambu ya Chibam. Aboy kocha likambu ya Muto nani Jekoko. Il est toujours mon frère. Même Jano Kabouya, tous les gars qui n'ont pas maman lumière. Jano Kabouya tel qu'on manquait été, n'a pas tel qu'on manquait été. N'a pas tel qu'on manquait été. Parce que Jano a une très bonne éducation. Son père et moi on s'appelle. Mais la divergence c'est ali. To benga na Jano, to solo là. Oza moi na une bonne éducation, oza na bonne manière. Polémique, ok, merci. Je crois bien Média Medina, Kobangate, Tokolaksayo, marche.
ya ba Rwandais au basalaki na Pretoria oyo et bénéficiaki na une petite poignée ya ba combattant ya Jobubo komona ngo bino moko bo juger ce qui ezalaki malamu to ezalaki malamu te ba prendre part c'est vrai na régime basinele biso qui est très na 7 minutes bishop pas de mulolo ya solo na mupanzi na yo toyoki ke okomotambola na caisse c'est-à-dire ceux qui muto atumbolio mamoko kotisi prison bishop likanisione uti wapi gode fois bebisio gode nga nazali mutako influencer ngate la totalité 2 ans en Afrique du Sud mais les membres de ma famille quelques membres basali à 20 ans basana ba nationalité sud-africaine basu basa ba professeur à l'université na Pretoria na faculté de médecine basu basa ba médecin directeur na mboko yo tokende na ba na Pretoria ba fongoli caisse ngai nazali na posa osiminga na nzoto na lekiombeka mais ba ndeko no congolais ko lekembeka mbeka te nga nazali à aucun congolais qu'il soit combattant ou pas kosimba na nzoto naza mobali naza mwana mwasi te natambola na instrument moko quelconque pour na se défendre te maboko na nga oyo eza na liwa donc nazali prêt à tout mais nazo senga na bandeko na nga résistant combattant soko yoki likambo bengi baya ko influencer yo te obengi ndeko na yo to sololi nazo féliciter ndeko Roland Mena ya Pareko na pesa ki ba déclaration na ngai ba analyse na ngai au sujet ya kuluto Ngwanda a Pareko Europe organisé ke bazali ba bengi Roland Mena ba ebiseta ma bishop alobi Roland benga nga to solola 40 minutes c'est que a Pareko za salela ki vidéo te fait Roland Mena salenga vidéo te bata Pareko basalenga vidéo te bata bendele ba finga ngai te parce que a Pareko ezali organisé alors ce que ozali kamuna moto benga ndeko pe pour la resubisa nga depuis 2003 na bundela ka Congo mabele na bundela ka mutu te mais je respecte tout le monde tous les leaders politiques nazo respecter ba mais na bundela ka mabele pe ezali sous occupation rwandaise nazo bundela mabele nazo bundela leader politique mo te nazo bundela pe archevêque Coutinho Fernando te ata lelo archevêque botiki et lelo je continue la lutte bishop je continue la lutte quelque part Baracino Mingo son pas ya papa no molimo oui mon premier que j'aime bien Coutinho oyo apesanga guma kasi je continue la lutte ce qui est Coutinho aujourd'hui a raison les politiques kanambe Coutinho comme na ye muto akaya Joseph atana ndoto oti bamelela ka mutu mbondo te mais je vais dire ça publiquement même maman nya azo kangama comme s'excuser ça te na makambo tali sauvons le Congo na yebi archevêque koleka mama emi mama emi yebi papa archi na foyer na ye mais na makambo tali sauvons le Congo après archevêque cofondateur c'est moi bayana $1 million na 2006 na général Soni Kafuta mutu apesa ki mbongo mira njoku tanga zaki mokonzi ya ane avant que na ba pesi Soni pour à corrompre pour mon nini nini on meeting mais nini prédication de Galata Raphaël te abenga ba bishop mususu na teke ba komona ba bishop na ba pere ngaza pere te bana bishop yo banga te ba bishop na ba pere bana kimso te komona ko bishop ko beko te komona ko ni ba pere ba bishop na ba pere bishop yo banga te tanga te ba bishop armée de victoire ba benga ki bango bazo banga poso te ba bishop ba komela ngai ko ba ko ta komona bishop te ba benga ba bishop ba pere ba muso ba bishop za armée de victoire boza ba pere bokena ni pa ba ina ba bengi bishop mo bishop na benga na bengi général Soni Kafuta mira nzoko azaliao na ke nakutana na général Soni Kafuta nakutana mira nzoko na église Soni Kafuta ba vérité foto na lobisango $1 million ezali ça papa na yo akeli na stade Tata Raphaël na ke na si papa le bishop si au lobby que pas Soni Kafuta collabo général Soni Kafuta a collabo bandaka token na mukuse pour le très minute très muke a lobby na ngai bishop tu au lobby to $1 million na le bité ni na kama bishop a dit 10 000 rand plus de 20 000 na kama et papa qu'on soit $1 million, moi aussi je peux pas prendre ça. Parce que sauver le Congo c'est une idée. Même si je meurs aujourd'hui, tu vas continuer avec ce mouvement. On a arrêté archevêque Coutinho, on a arrêté le corps et non l'esprit. L'idée est là. Moi je continue. Je continue la lutte du mouvement sauver le Congo. Mais naïa on a coûté président Michel, on a coûté combattant, on a créé le Communisme, to sangani mais nazo bunda pona mabele. Général Soni Kafuta na miranzo que simbité bakeba yebisi Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila, bakeba atindi wifi ni moleka. Aye l'église wifi mo le katokutana na yo na petio za na porte l'église na biso bishop yebisa archevêque Coutinho $1 million ezali
Toboy Toké Stade, les mêmes jours Bakani Koutino, archevêque Koutino en prison. 2009, une année avant Naya, on a 2010. Je cite, ambassadeur Mugalo, chef à maison civile, il y a Hippolyte Kanambe. Après si pasteur Naye, papa de Moulimo, Nga Naye, Toké prison. Tout le monde est archevêque Koutino. Vous allez calme. Boye na boye. Les 3 millions de dollars est là. Archevêque à Telingari. Bon, merci beaucoup, mais ma réponse est claire, je ne prends pas. Même à mon absence, Bakenda. Archevêque à Bensika, deuxième jour, et à l'ambala souka na mono oyana batu awa. Même bâtir 10 millions de dollars, archevêque ne peut pas collaborer avec toi. Archevêque Koutino, je le connais plus que Maman Emi dans ma capitale politique. Il ne peut pas collaborer avec un tout Rwandais qui a massacré plus de 8 millions de Congolais. Les femmes violées, mais les personnes handicapées depuis 97 aujourd'hui, 15 ans. Normal, ma personne handicapée. Archevêque Koutino a abîmé l'élo. Je continue la lutte. Même Bati qui est l'élo, il doit continuer la lutte. À côté de la lutte, mais j'ai ses pensées, j'ai ses idées. Un problème, on a Hippolyte. Aïna Hippolyte. Mais Deutéronome 17, 15, le lobby, mon père pour diriger Mboka, c'est clair. Leader ya beauté na mboka ya Breda babengi media medina ya soloneti me ya mireki ya lomona nadina loposo kase ya no ya bishop ya moyo yeti atako bapesi ba million atako papa na molimo abungizela ya kotika la beda benda akobunga nzela te kolobeteka atabuko wana comme insulte akobunga nzela te akobunga nzela te jamais archevêque akobunga nzela Fernando ya solo bishop tokomi petit à petit nasuka moto na Nzambe message nous opesa na ba nyonso oyo ba comprendre ki masolo mabe et puis vraiment tout ça besoin tout ça la uni tout ça besoin tout ça na zo senga na ba combattant Europe ya Afrique du Sud ya Asie ya Amérique ya Canada États-Unis cible na biso ezali Hippolyte Kanambe to bossa na tête de lobaki na 2011 Kabila dégage. To respecter Bandeko Oyo, to respecter Apareko avec leur leader, to respecter ARP avec leur leader, to respecter IDPS avec leur leader, Bino pe bato bangombo emisa to respecter biso ba résistant combattant. To bossa na makamunyo so komami elobami na ba Facebook, ennemi na biso commerce Hippolyte Kanambe. Et nazo loba, eza mise en garde. Combattant ko bunisa moninga no combattant. Combattant aussi la moninga no mbelité. Combattant encore ba ke moninga neti ba batimo ba benga na États-Unis na France na ba numéro na bileza na sana ngosi na tino na ngote to ko yebisa John Image na sa rivalo le kate bokosi. Président Michel biso nyonso to ba combattant to ko le kana media poto benga na Hippolyte Kanambe. Combattant ako suspendre mutu so ba yoki ke to benga na combat so ko bandi ko kumisa Hippolyte Kanambe okomi na kaya Hippolyte Kanambe. Nos divergences ne peuvent pas nous séparer. Nos divergences ne peuvent pas nous séparer. Si tu es membre de ARP, Ozo Bunda Pona, Général Mounene, c'est pas mon problème. Si vous allez membre à Pareko, Ozo Bunda Pona, c'est pas notre problème. Ce qui peut aller membre à IDPS, Ozo Bunda Pona être président à IDPS, président Eli, a récupéré un Imperium. C'est pas mon problème. Mais moi, mon combat, ce n'est pas un homme, mais c'est la terre. Tozo bunda pona Congo, nazo bunda pona Mutute. Nazo bunda pona Congo, nazo bunda pona Mutute. Mais je reconnais les leaders politiques. Je reconnais les leaders politiques. Pour le leader politique, il a lutté 32 ans, c'est le président Etienne Tshisekedi. Je reconnais un moboutiste, Oya Bongola Motema, c'est Koulouto Honoré Ngwanda. Je reconnais le général Mounen. Respect faisant la mutuelle. Au senga na ba combattant nyonso. Toye baki oyaza papa, oyaza Kulutu, oyaza Leki. Limemia ezala réciproque. Et kozala kitoko mingi. Que biso to décider ndenge na uti koloba mama wa benginga na ndeko muso benginga. Tokosala nyonso voleke pas sans rival na John Image te bokosi
boyebi ba réalité Afrique du Sud te bokosi na bato bozo tinda boyebi ba réalité Afrique du Sud te pe bokopesa bato wana mbongo ya belle te pongai jamais na kokende na yovila wana fungola mtukesi ou bien na awa na mboko babengi il beauté kese fungwami yo moko zalaki po fungoli kese molingo tia songi ozo bakanga na fungoli kese na yo pesa rival fungoli kese pasteur président Michel a fungoli pe kese yo le do ba na bo bataba yo nije me papa na mboko to le ba peuple bozolanda bataka ba médecin liboso na ba professeur na sima na médecin zali na professeur basali yo za na ONG mais za médecin te za sud-africain te otambola na ngunda ngaza na ba congolais ba koma ba sud-africain bazo dialoguer bazo solola na ba gouvernement aza professeur à université na université ya Pretoria professeur à université médecin directeur ba fongoli kesi ponga ba mtu kusimba lepa unga mtu ataka kusimba na nzoto te jamais kusimba na nzoto yobana boni tout ce que toboyi combattant na combattant to bunda eza na faveur kana awa na lobby ke mama kanku azalaki na marche te ba image ya ngwana na lobby colonel Credo azalaki na marche te po ndeko azalaki na marche so na bi Michel aba côté linga mais ndeko Godé France azalaki na marche azalaka na Pretoria ayebi colonel Credo ayebi mama kanku ayebi mama Lola bakadra IDPS bazalaki na marche te est-ce que muta IDPS nga vérité la vérité blesse mais il finit par triompher. Merci beaucoup, vraiment, merci na bande konyoso oyo vraiment basoutenir la Kassan Rival, le roi, les groupes, les amis du Congo de Pretoria, oui. Merci na Grand Col, merci na Maria Pena Carlos, merci na 4 saisons, merci na l'ancien des anciens. Les doyens des doyens, Papa Zizi, merci na New Generation, merci na Trésor Mungedi, merci na Papa Boubou, merci na l'autre Jackson, Papa Paulet, merci na Cédric Ilunga Dezou, Bandeko. Wasala kana salon père double Moupasi à Cédric Ilunga Kombo Ekibi na chassé, Molimo Kombo Ekimaka, na Kombo na Yesu, oui, on est ensemble, vraiment, tous les combattants, les résistants sociaux du peuple, Ezali Tozalabe, Bomoko, Totika Makamoko Potanaka, entre nous les combattants, To Yebanako, s'attaquer plus na bakolabo et non na bisomoko, Eza Malamouté. C'est vrai, Ndeko a même mis information. Ce qui est information na eza vérité, mais prenez aussi des dispositions dans mon temps de information. Il y a l'okuta, il y a solo le col Ndeko Bishop Nenga Lobby, Maman Kankwazala qui n'a été na marche, Papa Kiro Zala qui n'a été na marche. Alors quelles sont aussi les dispositions? Bozo Zoko Ndeko Oazo mais ma information. Il y a l'okuta Ndeko, ma plus information l'okuta sur Okyo Bunda. Tangu Poteko ya Yomokondo Koyoka Pasi. Tangu Bako Kango na prison Mutaliboso Koka na Pasi Zabe Yomoko. Alors tout ça là vraiment attention biso ba combattant. Tous à la unie, tous font la mato, il n'a n'importe qui, tout à la plus combat la biso Kabila dégage et non la mouki na tongo au raisonné na lembongo lelo na bouton raisonné au combattant na salibo et non tout le monde perdre un peu vision combat to yeba plus na kota la vision na biso combat zali Kabila dégage et biso pe ba combattant to tambola na bosembo et kozala malamu makasi. Alors avant ya koyamba président Michel to Sengiba balancer biso sous image ya marche à Simanango to koyamba président Michel. Donc nazaki mo fallait pas na ya mais na sentir que makambo vena eza makambo au saranela ngote donc bazo lobela pena pona
Kagame na bango na biso pe to le Kabila donc ba fo ba longwa do ba telemeli yango do bana ya ba congolais tout biso tout vraiment to da pesi ma ya bana mayo yo bazana bango ba tuti o comprendre ba signer que makambo vraiment ebe banango ko ba to bo mango eza bango na vraiment ngana ya te na luki na yo ke explication ya ba na monique eza pena normal président Michel ye ya Jubek azali awa na tuniye moi mingi pona yeba soki vraiment balembo ngotondeni mais ezali pena makambo ngote eza pena soutien ya kosala tout Kagame alongwa et puis Hippolyte il faut alongwa surtout yo pena Hippolyte donc totel million encore yo pena dengai vraiment na yo merci beaucoup mon frère if you know to highlight the polite of our people. We have suffered a lot in silence, but time has come so that we can come together and speak louder. Let me start by thanking all of you who've gathered here today in solidarity with the Rwandan people and the Congolese. This house today, the Rwandan embassy, which was an embassy to serve the people, today is used for terrorizing people. We say no to that today. We are saying no to that. The ambassador refuses to accept our memorandum, not because he disagrees with what we are doing, not because he supports Kagame, but because of the fear of his life and securing his own job. But we must say no to that kind of fear. He's a coward! As we stand here today before you leaders and comrades in this country great of South Africa, we want to bear witnesses to the world at large that we disagree with Kagame's continued invasion and the presence in the Democratic Republic of Congo. We have talked about it so many times. We have written about it. And now today, we wish to state it categorically that we vehemently condemn Kagame's numerous attacks on Congo. Today is an occasion to set the record straight. Rwanda National Congress wishes to emphasize that we completely disagree and distance ourselves from Kagame's actions. As we speak on behalf of the hostages of Rwandan people who cannot speak their mind, we are saying no to impunity today. And we are saying in solidarity with the Congolese people, we can tell the polite of our people. Today as we are here, we seek as RNC to make it clear that President Kagame and the tiny sack of military officers that surround him using public money and international aid is responsible for the arming the Rwandans to terrorize Congo. To plunder the minerals, the destruction of the environment, misery of the population is in the east of Democratic Republic of Congo, particularly the south and the northern Kivu provinces. The Rwandan National Congress disassociates itself from Paul Kagame, the President, and the General Kabarebe, the Minister of Defense, Jack Nziza, his permanent secretary, the Madame Louise Mushikiwabo, Kagame's mouthpiece, denying Rwanda's involvement in Congo. We are saying, comrades, is it logical for Ruvusha to go with Machenga and lead an attack on a sovereign nation? No! Would it be logical for a command of Rwandan forces to command forces in Congo without the knowledge of his chief of staff? Never! Would it be logical to say the chief of staff allows the command of forces in Congo without the blessing of his minister of defense? No, we are saying, can that be happening without the blessing of the president? Certainly not. So we are saying that clique of individuals should be stopped, and that should be now. Listen. Ladies and gentlemen,
gentlemen, Kagame and the small group around him, we have pointed out already to you, and repeatedly and in various capacities since 1996, have undertaken unjustifiable and illegal, illegitimate part of invading sovereign nation like Congo. It is the Democratic Republic of Congo that has suffered for a long time. It would be inhumane and insensible for the Rwandan National Congress to stay idle and not to denounce such endless costly wars. So we are saying as Rwandan National Congress, no to that! Viva Congress, viva! We're going to fight for justice, for God! So leaders, today we say no to the massless killings of patients in hospitals, to the children and mothers, pregnant women who continue to suffer in Congo because of the thirst of minerals for Kagame. We are saying our lives are not equated to minerals. We are saying no to that. Being butchered and exterminated, our people, because of Kagame's militias and his forces, we must denounce that, and we must do it today. It is our strong belief that Kagame's actions is informed by the political crisis found in our country, Rwanda. So Rwanda has been described as a scary place by Ben Lawrence, an expert of Human Rights Watch, who states that there is no community, don't talk about it. They don't talk about the 3 million Rwandese people that Kagame has killed so far. Kagame has terrorized both Rwandese and the Congolese. Toye awa na ba Rwanda lilokoya kolakisa ke Congolais na Rwanda bazalaka moto moko. Yango bawe kolakisa awa assemble na biso na bango. Omoni ba photo bango moko basimbi awa. Baye kolakisa ke moto na bango moyibi. Kagame moto azali koboma ba Congolais. M23 ezali ya Kagame. Yes. Rwanda amoni clair. Aboyi makambo lobby. Aye ko dénoncer. Po ayebi ke Kagame ya koleka. Sikoyo lobby ba Congolais na ba Rwanda ba ko vivre ndenge nini. Yango wana baye kolakisa na miso ya monde mobimba ya mokili mobimba ka makambo ezoleka na kati ya Congo ezali Kagame kasi ezali peuple rwandais te. batuna mpe bato mosusu tosalaki mabe baya koreproche biso bazwa courage ya koyama soki bamoni ke tosalaki mabe te bazwa mpe courage ya koya kosula na ngai nazali ouvert na moto nyonso epe naza kosenga na bakombata nyonso bakombata nyonso bapesanga eyano oyo eske biso komba na biso ezali contre Kabila to ekomi contre moto mosusu songolo. Alors bakombata tu ezala poto ezala awa na Afrique du Sud na tuni bino mutuna wana omituna yo moko soki komba na yo telemela komba eza contre Kabila ou bien contre moninga na kombata ou buto songolo. Alors soki ozwi réponse yo moko travaille na réponse aza ko répéter yango na bide soki bozana matoi ya koyoka botika Papa Tshisekedi calme. Soki ozoloba kombo ya Papa Tshisekedi c'est comme si olembi combat. Ozo comprendre bino ba combattant. C'est comme si olembi combat. Congo elongwa na maboko ya bapa boumbu ya bamindele. Mais soki bino moko lokola to comprendre masolo. To bundi to sikoli mboka. Jamais Tshisekedi a kotelema po abundisa moto ya zomona ke azali na bolingo ya kobungisa Congo ndenge idéologie na ye ezali. Ozo comprendre aza kotelema likambwana. Soki bozo zonga Tshisekedi, c'est-à-dire bozo ba collabo, bozo lia mbongo ya Kabila, botiaka bato na kati ya distraction.
bokomi kuna na bapoto kuna partout tout ça ka Tshisekedi il faut toyoka soni papa papa ya 80 so 88 ans so 89 ans ti lelo abundelaka bino mais soki Tshisekedi azoloba te mais yo bima leader yo loba na place na ye yo bima leader tango Tshisekedi azalaki na makasi ya bana ekoloba mais tu alembi il faut mutu ta azomonaka alembi olingi aloba nini yo nde ozala na makasi yo zwa force ya koloba te et puis nazokoloba na bino bato ya poto awa na Afrique du Sud nde Kagame Kabila abangaka yango nasengi na bino bato ya poto faut bofanda quand même ere moko boraisonner faut quand même bolobi koza baguerrier mais il faut mosala bavoyage boya na Afrique du Sud awa toya kokutana ensemble toyeba kosala programme moko mpona likambo ya Congo bino kaka na bapoto kuna toza basoda boya awa na Afrique du Sud pembeni na Congo awa comme ça toyeba tofanda na bino ensemble bacombatant Afrique du Sud na bino bacombatant bokuta kuna toyeba eloko nini tokosala ya concret